ngai na tumuli motote moto yemoko abia mitumola soki muta tum mitumuli yemoko na bandi akokipe kozoka pota yemoko mitumuli pe azimbano ye abanai kozela matumuli yemoko amitumuli yemoko lusu nga na tumuli ete pe na ko tumola ete voilà mais ezama mingi komona lolenge ya bandi komsusu yo ko ozoye bosala iska moko but oraya cha kimia ya ocha moto yo olingi bosana ye ya linga ka no yo lungwa pasi yo zali ye akoma place ya akoma iska da yo nzambi pa linga no wati ya mona ye moko abani ko bitumula pe asugi na lolenge ya mabe mabe isika ya kokende amikana ko changer bizali liwana et na banzi ke ba bandeko ba yebi lolenge ya na yendinga tambulaka ba kusungaye ba kupesa mo ba conseil pona atika bizale ya lolenge yo bo tantu banai mosala azagi abanene ko tala biro na ngai en temps ya contretemps c'est dire na kuza na nani na kuza na réunion d'ailleurs on a dans la réunion na obengisa ye aya na ba réunion mais bilobela na ye mingi maloba mabe kaka maloba mabe ba complot tangonyos ngana otale na dopixaye président assemblée perdre au PC ba conseil mais aligo regret a to PC conseil sur kutia we bimio et là quoi moto za na misoté sur ye atana ba projecteur le bosso na ye a romona na ete ora na mona ibzale na ye wana comportement na ye banaka to PC ba conseil to lubina tongo to lubina midi to lubina pourquoi aligo ko regret président assemblée a PC ba conseil alingi pe koyoka te ba député mususu pe ba pesa ba conseil alingi koyoka te na est-ce que beaucoup qu'on dit ma un vice gouverneur na pesa un exemple hein? Un vice gouverneur ya Kinshasa tozana ba tozana na président Kabundu faut na le pesa exemple là. Président Kabundu azali vice président ya assemblée tango ba violer ba ben infirmière na hôpital ya Kisenso président Kabundu aza élu ya Mwamba akeyi na hôpital ya Kisenso ko consoler ko soutenir ba infirmière wana tango alinga alongwa azonga akamati ya tcheloboko na poche atikite bango 2 millions de francs azunzela akena ye vice gouverneur lokola za élu ya Kisenso ake kuna l'hôpital wa ake ko silika o pour la nini bandimi Kabundu président Kabundu aya na hôpital wana ezali territoire na ye ezali fief na ye électoral eza bastion na ye électoral asiliki mabe aye nganzi asiliki ya gangeli directeur hôpital akamati a botoli 2 millions de francs. Vous avez ma boucle directeur. A Kenayamo. A Yepé, hôtel de ville, a bien ministre de la santé. Balongo la directeur wana na Moussala. Carapona. Donc, exemple, car mon conapis. Balongo la tata na Moussala parce qu'a Yambaki Kabundu. Mais y a le bien à la pouvoir. Mais dès que nous avons la salle directeur et hôpital wana. Directeur de l'hôpital, il y a qui sens. À ça, il y a des gens qui sont dans le monde. Vous avez dit que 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 vous supportez dit que vous avez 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 dit que vous Afrique, dit Europe, vous avez dit que Asia. Nana mona muta mitumula te. Mbale busona mona mitwa mitumula yemo avant pe mitumuli pe azumba nona yango. Donc biso to ibagi programme on a pe na ba député te. Ezagi entre yé na ba député ba bengsa gié ba bengsa ngaité to zagi na programme ya otambula ba nzela o utukolobana ya Kikwiti. Pour visiter chantier Kikwiti pour na ba na Kinshasa ba za la servi ba ba na na lobi za o desservir ba ba les ba commune Belé za o desservir limité. Ils ont desservir Lemba, ils ont desservir Ngaba,
ils ont desservir Kalamu, ils ont desservir Makalati na Selimbao. Donc ils ont plus important. Magambo il qui na assemblé tout qui encore ciment. Alors que programme on est programme moro. Ils ont biso bana kala ya ko kenena kikuit ko kenangaba ko signer jumelage ya commune ya Ngaba na ville ya Évreux en France. Bango ba ko sali biso na misalo etala etalis assainissement na salubrité ya commune ya Ngaba. Commune ya Ngaba ya commune muke même ko loya yo za la commune moko pilote pour la misala ya assainissement. Tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunganzela, azalite. Yangonga yi nalobi, nakolanda nzela mususute. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela weko sakate, aleluya. Nzela mususute nakolanda, bobele se nzela na yo. Nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusute se yo Yesu. Nzela oyo eko sakate, se nzela na yo. Ba ebatale la kayo, ba yo kisa masonite. Papa ya borfelin, banabitike. Mosungia babe Mobikisi oyo asikolanga ye Liboso ya banguna nanga Alongolanga na maboko Yabaini banga C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi nangai Lisungi oyo izanga kate na tango ya pasi Olobi na ngai na tie liboso na yo banzela mibale kufa ebomo kasi olobi na ngai ona bomoi na ye kosusola ete yo ndozali bomo nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vi nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso oh Jesu nzela mosusu eza te bobele nzela na yo Mosusute na kolanda Obele se nzela na yo Nanyala kisanga zela ya solo Obele yo La vie, la vérité, le chemin Mosusute se yo Yesu Zela oye kosakate Se zela na yo Bae batale la kayo Bayo kisa masonite Papa ya borfelin banabitike Mosungia bave Mobikisi oyo asikolanga ye Liboso ya banguna nanga Alongolanga na maboko Ya bayini nanga Avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi nangai Lisungi oyo ezanga kate Na tango ya pasi Nazala kimpate Oya bunga kinzela Kasi utika kilola Oye okiti Okufi kaka Pona kola kizanga inzela Tetua le bon berger David Alobi L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Vous avez mon bâtiment pas très beau, à mes macangai, et si quand ma tête est mon bébé, c'est
Nalia, Natun de Samanes. Aux ensembles de moi. Oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction Nakoyemba. Yesu azali misungi nanga misungi oyezanga kate nakango ya pasi nakabela yoki kulenge nanga ye ya ya ye ya ya ye nakabela yoki kulenge nanga ye tala nanga nyonso olingi kasi na suka na ebiti naza molungi. Alléluia. Nzela na yo edesevaka te.